Bato basala confusion. Elobi ata pa Mboso, nyonso ezalaka théâtre te. Omoni, bango bakokanisa yango eza théâtre, nde bato batalaka bango, nde bavote bango. En vrai dire, tika na théâtre, osalaka théâtre, tika na théâtre, pesa biso le meilleur ya théâtre. Yo zwi mbongo na théâtre, théâtre moto esali yo lelo bayeba yo. Biso nyonso tomona nde bayayaya moboyi théâtre, oenvie 21 000 dollars na bapoliticien. Oyebi politike te, yaya, tosalaka bajete ko. Il faut oyeba politike. Ntango oyebi politike, ayebi politike, aza parti nini? Oyebi nga banda na politike na age nini? Yo oyebi politike te, oyeka kopostule loyenge. Pardon, badi. Bozwa ete. Politike yango mo eboyi bango, eza nga te. Nde omoni nde mikolo mai refoulé. Mais bafani, bato bakondane yo mpe oza kati. Bafani nini? Fani boyoka bola Sila ya bandeko na ye. Ah, Sila kabwani na bandeko na ye avant akóma na bakoki na ye. Asi akabwana ye déjà na Ursile. Bakabwana lelo te, kala nga na oyeba kala bakabwana. Avant Osila asala même chaîne. Avant kutu Sila asala même chaîne YouTube. Da basala séparation. Basi bakabwana. Eloko yango esilaka te. Bible eyebisi biso boye: loboko ezomemona mabe, esa nini? Katango. Sikoyo Sila ye moko atambola na mutu wana, ayebi ye bien. Ngai naza nani mpona esa Sila ke kabwana Ursile? Je suis rien du tout. Naza fan oyo nalinga Sila, naza malgré na muta théâtre, mais so moninga osala mosala bien, il faut koaccepter l'homme à son époque. Période oyo Ursile azalaki na succès, baninga bazalaki nango te, mais oyo eza ta ya baninga. Babi, la terre tourne autour du soleil et la terre tourne autour d'elle-même. Etournaki autour d'elle-même, ezalaki la rotation. Sikoyo comme la translation, tika mpe bato mosusu bakende yango. Mwana Gomez afinga Sila. Makasi. Mwana Gomez afinga Sila na sese, toyoka voye aussi. Est ce que Gomez ndenge aza bota mwana Sila? Jamais. Po abeta masolo oyo abetaki? Jamais. Ah, mpenza kala biso oza makambo koloba te. Sala film na yo, sala théâtre, tourne, ozwi te, oleki epaka pashe pena osaka ose console ndenge ozwaki te. Eza nga te, ngai te na kati, eza nga te. Kota osila bakabani na Ursile, bino yo nabi. Po ye baza président. Sila ntango akabani na Ursile, ye kala basala nini? Démarche nini kala basali mpo afandisa Sila na Ursile bayokandisa? Très bien, très bien, voilà. Boza kokondane biso bato kaboni na Esila na Ursile. Mais bango bacomédien bana, démarche basala te. Bato tuna obali bango na famille libota yango moni babakuku babo vote. Bato baza mondo les abakuku badomine, eza babakuku na bato bazodomine, babola bango kovote, eza babakuku babola bango kovote. Le choix est clair. Biloko olingi mamisa bango te, bavote bino. Oh. Balingi na te. Balingi Sila te, baza bato baparti pris. Te, ye abe azalaka net, alinga bango nyonso mingi. Te, nalobi boye, aolinga Sila koleka mwasi nde nana. Koleka nini? Elingaki bimba. Omoni nde bakendaki mwaka groupe de gens mpo ya nini? Parce que bato bacomprendre ke ANTPC ezalaka kaka problème nango, ezalaka so matanga, eza moto moko boye ya théâtre ayebana makasi akufi, bango bavanda mpo baengage badémarche, basenga bambongo, gouvernement ebimisa mbongo, basala matanga. Mama ya ma Chantal mpe akufi. Nana Mashako. Ndeko ya Mashako akandela ngana. Bono Coco officiel, bienvenue sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Bonjour, on a abonné na. Et merci d'être là, merci d'être branché, merci de liker, merci de commenter. Le loto Bongo le 19 janvier 2024, en tout cas, na mabota na biso, bambote na bino, et puis pourquoi pas na batu nyonso balingaka biso, baabonné ya Bolokoko officiel, ba bakuko, bagolo, ba misana kotalanga, bambote na bino bisika bozwami. Un grand merci Alebo Mbuta Mufinuku Europe, merci mingi na José Makesevi Kitoko, José Makesevi Kitoko na kati ya Paris, Hervé Mikai, l'homme à battre, l'ingénieur, papa na Soraya, Sam Koukou, le nécessaire, il est toujours nécessaire, champion Wadol, un million de fois depuis La Rochelle, à Maman Zozona Inde, Biso Moko, Maman Elimbizi, hymne national, omoni Boloko, quand tu montres bien dans le boko, lignette, il y a bien, les grâce, il y a Maman Elimbizi, hymne national. Maman Afi Mayemba, merci encore na yo et merci encore une fois de plus à Maman Yvette Pemba, merci à Maman Emekyungu, merci à tous les Abakouk du monde. Boza ebele bolandaka biso, boza ebele bosabonner na Bolokoko officiel, Bolokoko pe alingaka bino mingi. Dorcas Bolokoko ya bino yeyo. Je suis avec Miss Lolo, tokobeta masolo ya nyonso lelo na musique, na théâtre, toutes les actualités. On va parler ça avec Miss Lolo, Lolo ba Miss, Miss Lolo aye mabe, hein. Bonjour, bienvenue. Ouais, bonjour Dorcas Bolokoko, bonjour na batutu balandaka biso na Bolokoko officiel. Voilà. Vraiment napesi bino merci na ba conseils, ba commentaires, ba j'aime, na bio na biso nde bosepelaka nango. En tout cas, bocontinue toujours kosepela nango mpo tosala mosala bien. Voilà. Mbote ebele na notre maman, mama oyo asoutenaka biso, apesaka biso baconseil. Vraiment. Mama Zozo na Inde, mama malamu, mama motema malamu, napesi yo mbote. Ma maman chérie Gerda Kidinda, napesi yo mbote. Chouchou na Nyota, napesi yo mbote ebele. Mbote na mama Elimbizi hymne national, mbote na mama Afi Mayemba, ma maman chérie, mbote na mama Yvette Pemba, mbote na mama Kati Kanika, mbote na ingénieur Hervé Mbika et l'homme à battre. Mon vieux Sam Koukou le nécessaire, mobali ya bato ya mama Aimé Koukou, napesi bino ba mbote ebele. Mbote ebele na mama Elisabeth Monje Mbengai, mama Yvette Pemba, napesi yo ba mbote ebele. En tout cas, Yolande Loboko YLBK, Maison de Couture Paris, napesi yo ba mbote. Mbote na Bibiche Loboko, babi mwasi aliaka na batu, mama présidente ya association Arc-en-Ciel. Mama Nene Toko, napesi yo mbote ebele na Paris. Babi Héritier Fernando, toujours na Paris, napesi yo ba gros bisous. Nancy Mandende, babi la patronne, mwana moke na bangenge na ye, napesi yo ba mbote ebele, ba gros bisous na batu tout bolanda biso. Tosengaka nasengeli bato basabone te, hein? Eloba. Wana loba. Eh, olinganga na profit, eh. Wana loba ya nakanisaki nobike oboki da 20 personnes ata yo obwaki 20. Te. Nalandi yo yaya. Nazalaka na 7 personnes. Nabwaki bombuta nano te. Lebo mbuta nga moda na bwaki ye te. Kolo na ye ne nga moda na bwaki. Lebo mbuta mofinuku ya Paris, napesi yo mbote. Naosengaka bosabone. So bosabone na Dorcas na Bolokoko officiel, boye mpe na Miss Lolo Moto TV, bosabone, boke mpe na chez Nancy Télévision, bosabone, eza mpe chaîne ka ya mama Leki. En tout cas, botia biso maboko, bosoutenir biso. Babakouk tout ya monde entier, napesi bino mbote. Abakouk suprême, mwa mwasi ya mayele, mwasi azokotisa bato confinement, la fille qui dérange, l'unité de mesure ya bata théâtre, la fierté du monde. Sila Bisalu Pomba scène, le diamant vert, la perle rare. Bino batembe botia. Bokufa. Les amis de Miss Lolo, partout où vous êtes, je vous aime, napesi bino ba gros bisous. Na olobaka boye. Film na biso maîtrise de soi epesi conseil mpe beti bato ebele fimbu. Makasi. Bomoni nde badéputé bakatani mpona manque ya maîtrise de soi, bazalaki nango te. Vraiment. Baweleli 21 000 $ ya parlement, mais babosani ke théâtre moto epesi bango mbongo oyo bakendaki kopostuler, mbongo oyo basalaki campagne. Oh, gloire à Dieu, théâtre. Tike loko ya. Que ton règne vienne. Babisila ta bato noni bazosemoki na bato ya théâtre. Nasekaki, baobetanga, nasekaki na nko, nasekaki mpenza. Eya monoko na ngai, eza opinion na eza koseka na nga moko, eza ya moto akwela velo te. En tout cas, tobomaka eloko, tika badéputé. Badéputé wai? Oyo bazwi te. Natika bango, ngai nasali bango. Masumu aleli bango, bango théâtre bakota ndeni bazwi bango te. Nde yango bakendaki kotala président, bapesa félicitation, merci beaucoup da répondre nde napesa président. Président alobi merci, ye aza deya président. Président bayokela bango mawa. Bon, président nabi ya président, moto avotaka bato. Ka bavotaki bango. Est ce que bato oyo baovote baomona te? Président kaye babi azwaki déjà 7000 soki combien de voix wana. Te, nandimi te, eza badéputé moko te. Tala ba un voix wana ngo nanomona. Président kaye bazwaki. Nalobi boye, président kaye batika wana aza babenga yango nini, ezalaka na mo bo baloba na français, aza kose consoler. Ozo comprendre na ndenge ya mabe te. Na Moamba tozalaki na maître Dorothée Madia, moto ya mbongo, aza moninga na yo te. Tozalaki na tala na Peter Kazadi, a moninga na biso, ministre intérieur Peter Kazadi. Ba Steve Mbikai. Tozalaki na ba Steve Mbikai, papa na baingénieur Hervé Mbikai, l'homme à battre. Tozalaki na papa na ngai oyo, papa na biso Pius Mwabilu wana, papa na nga, hein? Badocteur Mole Patient, bato babattre bacampagne ya minene likolo nango. Biso tokenda Rotana mpona nsima ya docteur Mole Patient, camarade ya Jekme Shabani, azwi te. Bato basali, bapesi président idée, basi bana lobota gratuit, azwi te. Bongo boni boye ko oyebi bato basala confusion. Elobi ata pa Mboso, nyonso ezalaka théâtre te. Omoni bango baokanisa yango eza théâtre, nde bato batalaka bango, nde bavote bango. En vrai dire, tika na théâtre, osalaka théâtre, tika na théâtre, pesa biso le meilleur ya théâtre. Yo ozwi mbongo na théâtre, théâtre moto esali yo lelo bayeba yo. Biso nyonso tomona nde bayayaya moboyi théâtre, oenvie 21 000 dollars na bapoliticien. Oyebi politike te, yaya, tosalaka bajete ko il faut oyeba politike. Ntango oyebi politike, ayebi politike, aza apartini. Oyebi nga banda na politike na age nini? UDPS. Nga na bandi politike na 14 ans. Natikala omona ye te. Moto ya théâtre yo. Ngai na banda politike 14 ans. Papa na ngai aobangela nga mituka, bama ya moto oyo ezo tala biso baoyo nde so tolobi lelo topostule na parlement mpo toyebi politike. Yo oyebi politike te, oyeka kopostule loyenge. Pardon, badi. Bozwa ete. Politike yango mo eboyi bango, eza nga te. Nde omoni nde mikolo mai refoulé. Mais bafani, bato bakondane yo mpe oza kati. Bafani nini? Fani boyoka bola Sila ya bandeko na ye. Ah, Sila kabwani na bandeko na ye avant akóma na bakoki na ye. Asi akabwana ye déjà na Ursile. Bakabwana lelo te, kala nga na oyeba kala bakabwana. Avant osila asala même chaîne. Avant kutu Sila asala même chaîne YouTube. Da basala séparation. Basi bakabwana. Eloko yango esilaka te. Bible eyebisi biso boye: loboko ezomemona mabe, esa nini? Katango. Babi tel va paraît juste pour un homme, mais son issue, c'est la mort. Likolo nango, Bible ezopesaka baconseil: l'homme prudent voit le mal de loin et il se cache. Bible ebakisi isi, lobi: soyez doux comme la colombe, prudent comme le serpent. Sikoyo Sila ye moko atambola na motu wana, ayebi ye bien. Ngai naza nani mpona esa Sila ke kabo wana Ursile? Je suis rien du tout. Naza fan oyo nalinga Sila, naza malgré na muta théâtre, mais so moninga osala mosala bien, il faut koaccepter l'homme à son époque. Période oyo Ursile azalaki na succès, baninga bazalaki nango te, mais oyo eza ta ya baninga. Babi la terre tourne autour du soleil et la terre tourne autour d'elle-même. Et tournaki autour d'elle-même, ezalaki la rotation. Sikoyo comme la translation, tika mpe bato mosusu bakende nango. Toke nango. Nga okabola ye na nde nini? Nokabola ye na nde nini? Tu yo okabola Sila ya bato ebele. Ngai bon, nakokontinue kokabola Silaka na bato. Tika. Yango nabi, est-ce nga nde naza boye, nga nakopesa Sila conseil ke ekabwa na bato nde navandi awa? Nga naye koapporter un plus epai ya Sila. Koapporter un plus epai ya Sila eza kosoutenir Sila. Mwana Gomez afinga Sila. Makasi. Mwana Gomez afinga Sila na sese, toyoka voye aussi. Est ce que Gomez ndenge aza bota mwana Sila? Jamais. Po abeta masolo oyo abetaki? Jamais. Ah, président kala, biso oza makambo koloba te. Sala film na yo, sala théâtre, tourne. Ozwi te, oleki epaka page pena kosaka se console ndenge ozwaki te. Eza nga te, ngai te na kati, eza nga te. Kote osila bakabwani na Ursile, bino yo nabi. Po ye baza président. Sila ntango akabwani na Ursile, ye kala basala nini? Démarche nini kala basali mpo afandisa Sila na Ursile bayokandisa? Très bien, très bien, voilà. Boza kokondane biso bato kaboni na Esila na Ursile. Mais bango bacomédien bana, démarche basala te. Bato tuna omoni bango ya famille libota, yango omoni babakuku babo vote. Bato baza mondo, les abakuku badomine, eza babakuku na bato bazodomine, babola bango kovote, eza babakuku babola bango kovote. Le choix est clair. Biloko olingi mamisa bango te, bavote bino. Oh. Balingi te. Balingi Sila te, baza bato baparti pris. Te, ye abe azalaka net, alinga bango nyonso mingi. Te, nalobi boye, aolinga Sila koleka mwasi nde nana. Koleka nani? Elingaki. Ex femme. Eza bimi. Tika bino bana, yeah, totika bayokanga biso, totika. Banani? Ye. Nakangisa biso. Ye président. Après. Toke président. Kofi kutu, le grand Mopar, akangisa Malika, asala 2 jours abima. Le grand Mopao, songa mbeli, songa mbeli. Mbeli ya songe. Chuba chuba. Oza friandise na nga. Oza mbuma oyo ezanga. Ezanga nzete. Ozanga ndambu na nkoma mobimba. Okangisa bato yango ebeba eh. Oh. Bokangisi nga. Nalali na kasho. Nalali lisusu. Nalali lisusu. Nakobange eloko te. Mama Zozo azali. Bisalu e. Yeah. Sila e. Yeah. Tokobange eloko te. Sila Bisalu azali. Tika boye baye baye moto atinda. Eh, atindaka ngai te. Atindaka na ye nga te, cher internaute, boyoka lelo. Navandisaka te, navandisi taku na nga awa. Sila mtayebisi nga te vanda sala émission. Nga nayaka kodefendre Sila mpo na défenseuse ya Sila. Makasi. Nga na ministre ya défense ya Sila, oyenga na ye. Monisco, so olobi na ye, ofingi Sila na ye. Nde mwana défendre affaire Egola, est-ce que affaire Egola atindanga? Jamais. Eh, abwaka badokasi boyoka bwaka nga. Nayaka na nko na nga. Mutu na nga nalinga nga, so nalingi mutu. Même yo Dorcas, ne eza boso mutu ameki yo, benga nga na obeta mutu wana. Eh, nga na ngojila te. Te, mais en tout cas botika koloba la lingalo, bolobaka ke bafani bakabola Sila. Yango moni mpe mangala na bango otuna pa masasi ti ntango alobaki Sila apekisa communauté na yo, communauté mpe biso Sila communauté asila te. Po ata yo osali film na yo, ata osali émission, ngai obwaka kuna ye po Sila communauté asila nde biso. Bon, makasi. Ndenge aye koloba ke babakuki bakaboli Sila na Ursile, babakuki mpe balinga bongo te. Théâtre na ye etalama to etalama te, ntango boya koloba makambo boye, bino mofo botala démarche nini boengageaki mpo bovandisa bato wana mibale, bosolisa bango. Est ce que oyokaki Ursile alobaki nini? Oyokaki Sila, Sila alobaki nini? Mpo balobi soki bato mibale baoyokana te na église, azwaka ancien moko, bake na ye to mibale. Après aye kozwa susu makambo yango ti baya komema ngo na église to wana ANTPC, association mobimba. Omoni nde bakendaki mwaka groupe de gens. Mpo ya nini? Parce que bato bacomprendre ke ANTPC ezalaka kaka problème nango ezalaka so matanga eza, moto moko boye ya théâtre ayebana makasi akufi, bango bavanda mpo baengage badémarche, basenga bambongo, gouvernement ebimisa mbongo, basala matanga. Mama ya ma Chantal mpe akufi. Nana Mashako. Ndeko ya Mashako akandela ngana. Ke matanga. Noki esani na matanga, Mashako aza te, noki esani. Bacomédien bakende. Bakende na ba tala ngai nazalaka sentimental. Problème sikoyo ezala nini? Bato bakanisaka neti ngai miso lelo makambo nalobaka, naloba te, naza moto ya sentiment te. Nga na matanga Mashako, so nakendaka matanga te, ezalaka mpo bakanelanga, balinga babetanga. Mare aleka ntina émission, ozo comprendre, nabonanga babetaka Dorcas e mbali. Obo babeta o. Voilà, merci beaucoup na Miss Lolo, merci na batutu bozolanda biso. Allez, bon bout à Europe qui nous suit, qui nous assiste aujourd'hui. Et merci na yo. En direct. En direct, voilà, il nous assiste, ce monsieur, le bon Bouta. Je l'aime tellement, je l'aime beaucoup. Un homme bien, donc nalingaka ya trop oyebi. Voilà, merci beaucoup. Et Miss Lolo, Maman Olive apesa bino biloko bonani, apimela bacomédien mpo encourage bino bato boya kofingela Sila bato. Bon, nalobi boye, Dorcas, na ndenge mabe te. Moni bato nyonso Mama Olive moto abota bango te, ocomprendre? Bacomédien balie mingi, batikela biso mpe tolia. So mama monika apia biso biloko, où est le mal? Vraiment. Où est les valises? Ntango bango babanda kokende kozwa biloko na Kingakati, nani ayoka motema mabe? Mama banda ofutela na bato chaque fin du mois 600 $ ya ndako. Babanda kokende kozwa mbongo ya ndako, mais na nsima nango babalukela mama, babalukela mama. Mama Olive Lembe aza boye, aza mokolo, amwana moke te oyo bato bakofandisa bataku na bango bana ofinga Mama Olive. Neti moto azozwa audace ya oloba n'importe quoi, c'est Mama Olive. Aza même pas na, azo arrive même pas na cheville ya Mama Olive. Wana oza raison. Mama Olive ozali mwana mosala mpo akengelaka bangando, po forme na ye tellement aza forme neti ngando. Mama Olive akotya ye kuna, yo kengelaka bangando. Bakobandosaka na Mama Olive te. Mama Olive aza camarade na biso te. So Mama Olive approcha biso, eza Mama Olive ando olinga théâtre makasi. Talingaka mpe avaloriser théâtre, avaloriser. Apropulse biso, à faire valoir théâtre. Mais comme biso toa bazoba. Tobanda olinga mbongo ya mama Olive, no toolinga mama Olive. Très bien. No toolinga makanisi ya mama Olive. Yango moni mare akona équipe moko boye oyo etikala wana batravaille na ye. Mais oyebi ke vous êtes des jaloux, hein? Makasi. Des aînés. Bino so biso mama Olive apesi biso biloko. Bapesa. Je bino bato. Biso tokangi bino. Bino bofingaka Sila ntongo, midi, pokwa. Sila aza mwana ya mama Olive. Mama Olive alingaka Sila makasi. Ntango bino bofinga moto mo boye oyo mare alingaka, siko mare asali abetela bino maboko. Nde bofingaki Sila, boya napesa bino biloko olia bozwi. Tozwango na ko. Bozwaki be? Tozwaki na ndambo nie. Ah, mama Olive mutu ye mo moto apesi bino baenveloppe. Nalobi mama ye. Sango ekei te. Ekei. Ah. Bon appétit. Ah, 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 Miss Lolo, sango ekei, bozwaki biloko ya mama Olive. Mais eza nini? Depuis mama Olive akoma na Sila, ngambo wana ondire basepelaka te. Ntango azalaki na bango, bazotika bango bafinga mama Olive. Na patrona. Oh ouais. Ana mbongo ye. Ana mama Olive wa comédien. Ana mbongo. Yaya, na patrona ouais. Oh. Boni boye ko? Mama Olive wa comédien. Mama Olive azalaka moko. Komoni mama Olive Lembe Kabila, mwasi ya bato ya papa Rais Kabila, ex première dame, ex président de la République. Mama Olive ndenge aza boye, aza moto azalaki na projet ya malamu mpona biso bata théâtre. Mais elle a compris que entre nous tolingana te. Tala ntango mama abandaki koyamba bato ebele, tala nde tokomaki kobomana po bakosimbisa mama bato touche, bakosimbisa mama bato touche, basalir koma mama Olive. Mama Olive acamarade na bango te. Azaka tuka nde mama Denise ndenge akabola bacarte mpo na bato nyonso bazwa basoin, mais bazwaka clique moko boye ekabola nini o bonga bobenga ngai nakende kopesa. Tala ngai na kofélicité président de la République nga moko naa na maloba na monoko neti boye navotaki ye na félicité, félicitations papa Fachi Béton pour ta réélection, tu seras réélu. JB nayembaki yango te. Fachi Béton sera réélu, Béton, Béton, Béton réélu, Béton. Réélection ya président Fachi, nga personnellement esalaki nga bien parce que nayebaki na ovote moto akobima. Sikoyo neti bato babimi te, bato batali ata na vote napesi ye voix, abima na ye te. Bakati bango, bato baleli, bakati bango. Ozo comprendre? Mama Olive aza moko. Omoni bala patrona neti nga na nsima ndende mwana moke na makambo na ye. La patronne. La patrona na nga, mama Zozo na biso, la patrona. Biso. Chuchu na nyota, la patrona. Mama Garda Kidinda, la patrona. Le bombuta, le patron. Le patron ye, le patron ye, le soki le patron. Yo ba bien oza wa ye te. Yo tanga omonaki na matanga azafandi kaka kote mona yaya. Yaya. Babwakise mpe. Omoni na vie bafrappaka baorgueil. Makasi. Nzambe afrappe ye. Nzambe ajuste yo bafrappele. Mabe. Nani lekoka na suka Nzambe abimisi yango na poisa. Nzambe alakisi meleke botala age te. Ekokani te. Ride. Ride akomi koko avant, akomi koko avant. Nabi ya yaya, ntango yo ozokanisaka yo nde oza danger, oya soki nde nini, Nzambe akosukisa yo. Nzambe aza juste juge. Ocomprendre? Yo banda bata tolo ngai na feti balia yango te. Ngai na feti balia te. Mamike mpe bimise biso bavérité. Ye mpe mbeka nzoka nini. Mais ndani yo kutu basala ye na bureau. Nani? Mokuse. Demer. Na bureau na Bon Marché. Epai ye edi. Sasa basenzi, sasa basenzi. Mais oya na TV yo batumba kombeka, bozoya na te, bozofinga Sila, mais olekaka tumba mbeka. Ye ndenge aza boye, ye batalaki babi ye jamais koyoka poto ya gratis. Ya gratuit ye. Moto asali kaka ke bato bazala na gratuité scolarité, gratuité ya maternité, ezaka Fachi Béton. Voilà. Moto aza na souci ya bato, mais bango kuna jamais bakopermettre okende omona poto ya gratuit. Ye moko akende epala teke asala ye misi te yaya. Mobutu mpo alekaki mbeka depuis na hotel. Tumba mbeka. Mais ye aza mokolo ya nani te, Fali. Abia. Enyokolaka ye, nakobenga ye yaya, tika. Atika. Nasepeli emonani, mais te, bapesa des fois, apesi bino, boza mpe naturel, bokoka te. Est ce que ye akopesa biso devoir? Biso totosi, ye aza professeur na biso, totanga na classe nini? École nyango ye atangisa biso, kopia biso devoir? Apesi bino devoir. Tosala devoir ata moko te. Sila, mama, basila azalaka métis. Video wana bapesaki nga titre film yango, nabosani lisusu. Video wana otalaka, esila bavandi boye bango 1 2 3, Maka Lunga ojoue bonne, président Baptiste na président José de Londres, si la troisième femme. Video wana ezolakisa ke oyo atie tioko oyo, mpo elakisi bate na bango nde bazalaka. Elakisi bate na bango, bate na bango yaya mwindo wapi, sauf si nazongala. Baptiste azala ne déjà métis. Ya bandaka. Président de Londres azala déjà pembe. Ya bandakala. Mais le reste, si nazo Ye bazala mwindo ya bien. Nani? Mais photo yango esali rage. Eza likambo ya mwindu to eza likambo ya photo naturel? Makeup azonga bébé. Makeup nde bien. Ata ya makeup, eh? Makeup nde bien. Ebwakaki, eh? Esalaki bien. Bongo yango eyedali ebombuta lobi. Na yaya, pardon, tika, pardon, eza mbongo nanga batindeli ngai. Kasi totala te. Ya nazotala kasi te, yaya. Pardon, likambo na okoka. Pardon, bandeko, bandeko, nakoka kofunda pamba. Mais à lire où vont les choses, manika obimisa mpo oteli bakenda na Mobutu, eh? Mais namoni kaka bakomi awa: "Chers clients, recevez désormais vos transactions MoneyGram et Western." Non, eye te, oyo eza 9, nazozela. Bien. Ebi koleki na Mobutu, oyo toyebi kotanga te. Nalobi boye, nyenye. Nien. Akufa déjà mpo Mobutu akufa déjà. Azali ya mwasi. Oyebi na vi ntango oloba yoza Mobutu te. Nga sikoyo nanda olinga président Mobutu mingi, mpo nga na mwana ya 1900, série 7, nga nabombaka mbula na nga te. Pesa âge mama, oyo oza ba 48 titi. Ngai senga ti nini? Âge normal, oza ba 48. Nga 60. Yo oza mokolo ya mama Moseka, oza mokolo ya Bijou. Kasi te, faut babanga ngai. Oza mokolo ya Ifo babanga kotanga. Bela. Oyebi bato basi bakufa, kolinga kozongisa bango su te. Ah, natiki. Moto baopesa maloba, baopesa maloba. Moto asi akufa, sila alamusaki, alobi: "Deliele, lesele ale." Na suka yango, ntango Lazare akendaka, akufaka kaka. Tobeta masolo ya bato bavivant. Nga na mort vivant? Non. Ah. Moi, je suis là, je crains mon Dieu. Na regarder succès na nga oti mokolo mese Google okanga YouTube. Succès na nga ezalaka mpo na leti motu te, nasimbikisi te, bamona nga nasala, nasala succès makasi, nsima nango natika lokwa lipapa. Boni ma 50, mamilo? Oh, wapi? Oyo. Nakanda na ye. Azali ozuni. Azangisi maani biasi élection, bafote maani ta likolo. Likolo na ye, babi mal répité, babi eza mal répité na Lemba wana. Mais bato mosusu ayi mama ni avanda mpe na Mwamba te. Me nga nayebisaki yo, yo osali nga tembe ti avant na Mwamba te. Neti Mwamba eza mpona bana Mwamba, Ntangu na biso eza mpona bana. Ntangu. Obotamaki Kikwiti, oleki osali trempe na Masina, yo lingo biso yo okomi mwana Ntangu. Manque du respect. Ngai nde nabota. Te, wana manque du respect, bazopekisa eloko oyo. Nalobi na nani? Balobi sila pekisa bato na yo baoti bato mal à l'aise. Ngai nalobi na nani? Nalobi na nani? Nalobi na nani? Ye. Te, yo ndokaniseli nga mabe. Ye te. Ye te, nazopesa exemple, napesa exemple neti nga nde grandi na Ntango, donc nakotia na national, nakotia na provincial, na ozwa elo eza na ngaka mbongo. Mbongo nga bobosile. Poni te, moi je suis politicien. Je connais la politique, moi. Biso toza bato oyo mpenza tosoutenaka papa Etienne Tshisekedi ntango azalaki opposant. Bongo lelo biso tozwa ata baposte te na politique, batianga te nakombola ata toilette ya parlement. Tour oyo nakombola ata toilette, nakotaka parlement boye, mosala asala te, nakombolaka toilette. Je travaille na parlement, na palais du peuple. Parlons de la musique un peu, tokotana na mo etali mwa musique mokie. Lelo tozomona Manike oyo babengi ingrate abalukeli Fally, alobi: "Fally, déjà nafinga yo, nakofingo lisusu." Et puis azotanga bakombo ya bafitu oyo bavoyageaki na bango, bato babimaki na bango. Mais na kati ya bafi wana, notre star, actrice comédienne ya monene, qui est renommée, reconnue na monde. Rectification. Ye nini? L'artiste oyo ya comédienne ya monene reconnu na monde eza Sila Bisalu. Faut bien parler. Mais ye mpe aza reconnu. Nalobi boye, moto azwi trophée ya meilleur artiste africaine winner eza Sila. Ake susu, pardon mama, kokatanga te, azwi susu Fashion Week, Volta Fashion Week ya Ghana, azwi, abimi meilleur. Azwi batrophée année 2023, bande ebandaki na nde esili, batrophée na batrophée 2024 oso azwa. Parce que yo ozobenga mutu ni yango aza reconnu. Mais elle est reconnue quand même. Reconnu epai ya badiaspora, reconnu epai ya bafani na biso oyo batalaka biso, mais reconnu na monde te. Rectification. Ah, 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 ah. Mama. Sila Bisalu, so lelo babi babanda kobenga bameilleur artiste africaine, bakobenga Sila. Batelemisi ye na baningana oyo bazwaka ya 9 2022. Na kati wana Sila otelema, akangi foto, ye azala wapi? Na kiti avant, na kiti aotande, baopesa Sila trophée. Oh. Poni mpe bolinga obebisa makambo. Mais à l'heure où vont les choses, Manike akoetale mpe ke babisika oyo mibali oyo ebima na bango. Manike ya mutu moko moko moko. Moi oyebi, je vais dire ceci: Manike aza bagenre ya bato oyo, eh? Neti Fally, akolongola Manike pembeni na ye te, mpo Manike aza na baseka Fally. Ok, ya makasi. Ya makasi. Bamanike baya lokwa bakumbi. Mobali moko balinga mwasi moko ya kumbi, basa bakumbi wana babenga bango, baza lokwa bakisitaka te. Omoni basi lokwa baoyo bazala na ofinga te, babenga bango bane. Toloba bane mpo bato baloba tenge na fingi, po eza na motu mosusu aza ye mokuse na ye ya bien, mais ya maboko lokola banani o te, babotwa te. Ozo comprendre? Parce que bamanike aza bagenre basi lokola bademere. Kasi bango batwa te, baza batwa na ndeko nde mosala. Manike sikoyo aza bagenre ya bato oyo akobima na motu moko, motu wana abimi mpo azwa makambo kaka pa Manike. Manike alokwa nganga moko asimbela bato kisi. Parce que aza na basecret ya Fally. Basecret d'état. Tellement que amaka Fally respect. Fally azongisi epa meme na poto. Allez-y comprendre. Et puis il faut to comprendre liloba mo Manika oloba. Nakenda prison pamba te. Pamba te. Nafingela Fally bato. Bamemi nga poto ya compassion. Poto bamemi nga na voyage na bato basalaki nga bakanga nga. Manike makambo oloba eza très profond. Omoni nga nakanisaki neti Manike azalaki sous les effets de drogue, mais naye komona lisusu message ekoti na tala so pale bombuta tilenga mbongo. Tozosolo. Tika, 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 j'ai pas les conseils. Nazotala abeta kodi na ngai, naotala. Tozosolola makambo ya bien. Yaya, tozosolola mpe makambo yango ekima te. Nazotala na ye te, nazotala, naotala, je regarde. Manike sikoyo aza bagenre ya bato wana. Makambo Manike aloba, moi je croyais peut-être que aza sous les effets ya bombe, mais arépéta ngo lisusu epai ya nani? Epai ya Frank Temai. Frank Stemai. Alobi yango, aza na basecret ya groupe FB. Makasi. Manike moto abandaki kosimbela mobali nde babia kisi. Abi Kofi abandaki kobenga, abi bino boyebaka nga na kotisa na nzoto vi, akangisa nga, abosani makambo nga nasala. Vi adolela, obenga ngai Manike, me yebisa babia ya. Est ce que eza solo mpenza koza Kofi makambo te toyebi? Nalobi boye, nga ebimi na monoko na nga te, ebimi na monoko ya Manike. Biso toloba kaka oyo sikoyo tolingi tosalela yango analyse. Voilà. Ntango Manike aoya, abandi kofinga Jael à partir ya poto. Bazongisi Manike, mais Manike abi aza visa 3 ans. Bango babai baodésactive bavisa ya Manike, badésactive. Nanu te. Bon, nga sikoyo nali natuna: omema bato na poto, opesi bango ba 3 ans, 4 ans, ba 5 ans, mpo baka evanda wapi? Artiste ye moko nanu ndako nde tomonaka te. Te, aza ndako. Na poto? Fally. Aza ndako na poto? Omona yango boye? Te, nanu te. Yo affirma babiloko mosusu episanga kanda. Toyokaka kaka. Sikoyo baartiste, artiste aza na ndako, mais bato bakomolala na batoilette, neti mwana azolala na toilette. Mwana nani? Oyo. Naosala so émission mitakala o. Yo olingi ofinga jebi ke ye finga maboko oke te emi. Yaya, monoko na nga oyo eza na mafinga nano mafinga déjà na télécharge mosusu. Na ya 2024. Na ya 2024 eza déjà, ya 2024 eza, ya 25 eza en cours ya téléchargement. Jael Show afinga bato kaka basexe ya baparent. À part kofinga sexe ya baparent, aza lifinga moko te oyo Jael Show afinga nga. So Jael Show aya afingi sexe ya papa na nga to ya mama na nga, nga monoko na nga bakangi, batie super glue. Non. Batie poxy. Non. Na oya ozongisela Jael Show. Jael Show aza bêtiseur te, aza impoli te. Nga natiaka bato mal à l'aise, basengela nga na prière. Toyokaka bacomédien, soki bacomédien mal à l'aise. Pasteur, bondela mpo na biso, kangela miso lolo nzela. Yo kokangela nga nzela, oza nani? Mpo nga deya Nzambe déjà sasala déjà nazala boye. Aza na eloko ya ofinga te, à part eloko ya bétise ebima na monoko na ye, mpo tellement ke aza mal éduqué, auta na famille moko boye, batangisa ye bien te, baéduquer ye bien te, nde ayaka afingi bato babétise. Mais nde mama. Soki aye afingi bongo, na oya orépondre ye, naoloba boye: tika koloka biso. Yaye lisho toboyi 2024, toboyi tomona mitakala te. Oyo tosi tomoni ya yo, tomoni ekoki. Nzoto nobeta tatouage mpona obomba batache. Neti nga na sans tattoo na nzoto na nga pembe banda likolo ti na se, na obeta tatouage te. Soki abeti tattoo bongo, abombi tache likwanza, abombi bibo, abombi pota zona, abetelango tattoo. Mais nde tokende mabaliro. Yo ozomona motu babeti ye tattoo na lisoko? Non. Motu abeti yo tatouage yanga amonaki yo ti epusaki bobobe bakendaki. Basalaki. Baza fille légère. Okiteke babi yebima na F Victime obimba. Donc Mama nanga, nabangi. Obangi? Yesu e, chasse mpe kuna. Ah, bato baleka kuna, bato baleka kuna. Ye mpe babi, ye mpe kuna neni azo batanga mobali ne entrepôt neni atangaki mibali ya nani mpe? Ya nani? Ya Mobutu. Boye nde aza boye. Ye mpe koci kolela te, kolela te, kolela te. Jésus. Mona ye olela, bokabola lebo mbuta na ye. Na ndeni? Bosiko obanga nini? Te, nazolela nde kolela nanga mwasi. Nzambe mobali okoyeba. Oyebi baposa ya botema, fungola lola maboko. Artiste moko comédien alobi ekoma sefitike ebana wana bazokende oyeba nzembo Marie Misambu po baseka bato. Wana lai. Bayaka baka. Wana lai nayokaka vallée ya bato ala sango, vallée ya basusi, pasi mpe mawa. Misolo. Yesu mobandeli, tala lelo nga na se retrouve na kati ya va nayokaka vallée ya baka na sango, vallée ya basusi, minyoko, pasi mpe mawa. Lolo, allons voir les choses. Baolembisa Ferre Gola te mpo Ferre amema mpe bato ya presse na ye na poto. D'ailleurs nanu, chez nous il y a pas des insultes, il y a pas de personnes comme Manike. Voilà. Ferre Gola ana motu moko taka osimbele kisi po azwa makambo. Ye moko déjà azalaka makambo. Ferre Gola aza trop sûr na mosala asalaka. Et puis biso nde toza boye entre nous, hein, les loups, entre les loups ne se mangent pas. Voilà. Mais bango baloup baliani, c'est que bazalaki baloup na baliani. Neti tigre nde aza boye, so avandi na milieu balia, olia, olia tigre te. Ozo comprendre? Mpo mosuni ya tigre na ya lion ezaka nde moko, eya gu moko, ngasi na gu ntango. Siko ntango bino baloup bomeliani, c'est que orchestre wana bango na bango mpe ebandi likolo te, yaya. Likolo. Ebandi likolo, mpo lelo moto azwa audace nde tozala nga na boto ya babakoki, tokozala mpe na baproblème na biso, tobengani, toarrange yango. Mais naya koleka na bandosala balive, c'est que batali mpe exemple ebanda epa tata, eyekita na bana. Batalaka ye moko afundola bana. Oh! Aboya. Tata aswana na bana, adiscuta na bana, alors na tatouage ya bana, abenga bana na ye bayo banani, akabwana na bana, ayembela mwasi mosusu nzembo ke yo moto akomisanga mama, papa. Mabosani ke oyo wana mpe akomisaka ye mama, akomisaka ye papa, oyo wana moto apesa ye mikanda. Ingratitude ebandi na ye moko mokolo bawangila ye moko ba ingratitude ebandi mpa na ye, ekiti mpa bana. Ye moko asala ingratitude epa mwasi amema ye, apesa ye mokanda, awangana nika komeli na niki. Mpe sikoyo yango Mobutu azalaka ingrate envers fille ya Bisalu, euti likolo. Tosuka. Tosuki awa. Tosuka. Tobombi. Matière. Matière. Bomba. Garde yango. Garde matière, toclôturer. Pesa mbote, toclôturer. Napesi mbote na papa Lebo Mbuta, mofiniko ya Europe. Ozala so ozwi dollar, bilobela. Naye te. Beza mbote, clôturer. Yo moto omeki ngai, naye te. Ye te. Nazozela palebo azolia na so asisi. Napesi mbote na Mazozo na Inde, notre maman. Napesi mbote na mama Garde Kidinda, bamaman chéri. Mbote ebele na vie na biso Sam Kuku, le nécessaire, motema ya mama Eme Kuku. En tout cas, mwasa mokusu aleka ntaba na gour, sœur na biso asololaka bien. Napesi yo mbote ebele. Mbote na Chuchu na Nyota ya biso moko. Mbote na mama Elimbizi, hymne national. Mbote ebele na Yolande Loboko Ylbk. Mbote na mama Nene Toko. Mbote na héritier Fernando. Mbote ebele na président Yosho, le président de tous les Abakuko. Mama Fi Mayemba, mbote na yo. Mama Ivette Pemba, mbote na yo. Mama Katika Nika, mbote na yo. Mbote na président Blaise Ngoi. Mbote na Babakuk nyonso ya Afrique du Sud, ya Angola, ya Suède, partout où vous êtes, on vous aime énorme. Mbote mpe na famille Dibwe. Mbote na bana na nga Daniel Kikudi, mon fils chéri. Mbote na Liliana Luluka. Mbote na Gerda Gerdina Kidinda. Mbote na Davido, babi David Kabala. Mbote na bato tu oyo botala émission. Mbote na Dorcas Bolokoko. Merci, merci. Besoin te, pardon, s'il te plaît, toclôturer na kanda makasi, siliki siko. Merci na bato tu, merci ya Romeo. Tangi nasalisanga pleine émission. Bye bye.